Bonjour, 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 bonjour. Vraiment, ils ont fait toi d'état. Moi, c'est mon bal, mon corps, au toujours. Donc, nazo sepe la makasi na ba oba sepe la banangai. Nazo continuer ka kolinga ba ope balinga ngai. Journal elo mutumso akofanda lobi aleki live te na leki live pona na sepelisa grande sœur nanga Anto na Verviers so pesa la Verviers na yebite na Verviers na Belgique donc nazo sa sœur nanga nazo tombela yo ba journée malamu kala te tozana ba préparation ya fête ya sœur nanga zo sala 50 ans donc ndenge zana mamicho masita donc so moni lelo étoile d'état abimi azolo bapo na sœur nanga Anto Dinero donc ezana basio ba luka mbongo lokola ba sœur Anto bazate ba kozala ta 14 mibalite lelo na yo kaka mtumsusu ngana na ndaku ngana somba avion ngana somba lopango mais sœur nanga wana zana bandaku ba sœur ba banda vinduk to abana mikie donc tonga penzo kapenda papa penza makamasolo etali ndaku donc ezana ba sœur nanga Anto azokokisa siko tuku mitano nabona nga koloba 50 ans hein po batu miso tu ana poto bakomaka ko ngana tanga trop ngazana ba diplôme o ngana mwana famille boy ezana ngo ka fate toi d'état moi ça mobali moko mutazo pesa vraiment yaya na ye Anto na Verviers que sœur nanga 50 ans na yo tozo kende malembe nzambe azo kende ndenge ni nakitisa ki mama na 9 mois po mama bota yo donc on na mutema toujours mama kuluta bana yo yebi kaka yanto le mangate ozala nanga kaka sœur nanga nazo lingo ka toujours lelo to yeko solola nini kasi likambo na boyi nanga koloba ngo na sima nazolo bango na misu boye biso soto kutana totala to solola to sungana na pasi makasi pasi ngo ezani et toi d'état moi ça mobali moko alobi lelo ayeko sekate azana pasi makasi parce que na fuye natali na loba nini oyo kokopesa vie na mboka ke na loba makambo ekokota trouble na kati ya foyer non tolobaka makambo ezosepelisa bato yaya kofandaka noka te koloba makambo ezosepelisa bato te osunga te osumuka na ntango suka yo moko pelo oyebike lifelo eza na mapapa te yo moko oyebi bisika okende koto kosuka soko kobambana na moto to kozala ya kotumbama lokola moyo ezobima nde bakogrille bambisi yo moto koyeba bana mibali kisongisongi na bana mibali kisongi obozana ngo na poto bolimbisanga po na terme bakozala sur 100% eza na 45% ya mibali oyo bazosala kisongi na ndenge ya liwa mobali moko naza mwasi ya mobali moko po ete mwasi abongi kaka na mobali moko vraiment bolimbisanga bana mibali bozana bino 100% na bana mibali 45% babebisi na kisongi hein donc omona penza ke baokende tuna mutu likambo nzambe vraiment tant tozala bana miki omona mutu musalo be ngana ke bana ngana poto ngana okena ngana mikili mibali wana poto bazalaka mbebo rose wana ya kisongi yaya nokwa bana na linga bino makasi na respectaka bino na pesaka kilo na nga nyonso na yebi ke nzambe mutu azosimba me nalobaka respect na mwana mobali ya moke ya monene ya katikati na ponaka tai te parce que taille ne fait pas l'homme nazo respecter mutu nyonso tu ndenge ezali mais siko pasio étoile d'état bimi na moi boye po yebisa bandeko na biso mibali na ninga bino mingi banoko abana ya teke so benga bino banoko abana na bolingo te noko ya bana parce que ndenge boza wana bokoki pe ko présider mariage pe mutu mo baye ko bana tanga makonzo penda yo bimi obeti maboko papa mbonga libali pesami mais bana mibali songi na poto bana mibali songi na poto biso bana basi tovanda na biso calme mais 45% na sur 100% bazo bebisa mikili songi eleki omona penda mutu mususu penda zani na Afrique azo tamiser de muchanga azo bimisane ka diamata mususu ya sans critique bien taillé donc ça nango limpu mai na kati zata zo luka bina luka diama opona zwa mbongo pona kene nango na bala mwasi intel mais bino soki boke kayu ezaka na pesa kofinga basi depo bana ko sosola mwasi
Moi, si on a fausse mobile. Eh, on a petite wana. Eh, tant que ça qui peut comprendre que pour battre musuba le bana, bon, ba bêtise, merci, nga penande na zana nga bona kola na pas koko na ngai vraiment au monique. Moi, si on a mi kili bosso na kivunda na bandal, donc ba benga ke de Miguel yem ta kolisi biso donc koko na nga na kolisa biso penda taya biso format biso buzo bana munoko bimate et puis na ba classe ndenge to keli yaya. Vraiment, tu as vu que le ba bêtise. Bana mi bali ba baza vraiment na kisongi songi na poto nazomona peno mona bazokende tuna makamu tozokende tuna nani tozokende kotuna intel ngona ni bana basi batelemi groupe ya bana basi bazokende kotuna exemple bolimbisanga ata mosu bakotuna nani topesaka kombo moko boye oya lukoki bazokende kotuna ya lukoki makamu ntongo batelemi bakende kotuna ya lukoki yango mpe mobali molai munene mbinga mutuka ya kitoko parfum okutu koloba te. Aïe aïe aïe, mais je retourne ma comme responsable pour laisser rabattre na Kinshasa. Songi songi. Vraiment ce que vous vendez quand on basi batonga mboka te bongo ndebe bobeta penda fondation Sima wana bobeta ngo bien. Ah, on la comprendre. Ki songi faut leka parce que tant bino bolalaki pour ba tuer biso, bolala penda do bozaki penda na au profond sommeil. Bolala pongi. Biso to bimi to coopérer na nzambe boyebi te siko tango lamuka ki songi penza donc vraiment 45% wana Isabelle mibali nyonso te bolimbisa donc na vraiment na otombela ba maître nyonso batamakasi nyonso donc na otombela bino ba saluti na linga bino ya trop na meki kolanda ba bina ngate ba maître bango batonga kate ba finga kate ba betaka basi te bolingo eza kuna fatu détail ozoyeba te maître makasi na ye ezaka na ring na moninga na ye abunda na ye abimisa makasi na ye enoka finga moti yo mama na yo boye bana mbai na poto Sylvie Mwamba baosala nga pasi leki ya motema mama apromedi mama mapasa 55% na mosu batika na bango bana bango bien bato malamu bana botosi bana koyoka bana ndako mais oyo kaka nga nazolobela wana 45% baya mibali to betela rabino motema okaka nga sande ko nga mobali neti biso ba misuso to botama na famille bana mibali ya okotuba fufu lelo ti lobi na tongo ko sisa te mibali kitoko nzamba kabola kaka mutamta kilo ko bala ka place na yo soki te mais tozala kaka na mutamtu na mobali na ye po biso tozebele ba mibali bolembisa nanu kisongi toko mata mo rido ko mupanzi boy mo na benga inteleza te poto intele na zokota ko mapecho na ngane mna obima na eti ya mo na pepecha bata ebelo kote po dimine ko ya biso mo to tika kisongi toko makati na Yesu mebino ba mibali bozu kisongi o wapi ela lilonda ta yo moko mwasi ya fatigué na avion ya lemba donc na ebisio sabena ko telobi yo matate na jie oyo songi leki na po brise airline ebisinga la ebiso yo za na place te mais songi eleki na poto londa bana mibali bakota na bar kotonga bakende boye kotonga batelema na kulwa kotonga batonga na ta bango na bango me batonga ka biso bandongo na bango basi eza nini yaya na simono kotala boza tala na peleto ya bana basi et puis on est ozomona ke mwana mobali azotonga mwasi oyo yeboko ya ndako amemeli ye 9 mois pa botele bana mona pe mbula na mbula mwana mais azotonga mwasi wana tina kati bo comprendre eza bato musu balo ba bêtise te bakolisa bango bien na famille po to sangisa te eza la manioko nguba peza ka nguba eza na mutu musu babota na bêtise na munoko mais misusu te biso moko totikala na biso kotuna na makambo mais koma kaka bana mibali nini ezonginda kuna exemple bolimbisanga pona kombo na lokotika ora bazofinga George bazofinga yo pourquoi papa okotala boye na sima oza na famille ebele na sima yo responsable lesaka bato soko pa bandi kotinda conteneur ata 15 mais bazotuna makambo na tongo na midi na pokwa yaya yo so yoka mobala bimina mwasi abeteli toloke petolanga mna kendaka na ye bo comprendre ta mikolo mwasi kafalo bakake jona nga mobala bimata beta tolo so mobala bimi abando beta tolo c'est kana su mobali tenga na maputa na mabaya na oteka na mona oteka sute na pesa ba vie na nga baya na nga o bomuli bokoka na binote banda
tokola omona wapi mobali telema bi naza mobali ngai naza mobali mobali alobaka te ke naza mobali mobali ye moko mimonanaka deja ke naza jo babutu bazali ne bino mo bobengaka babebi mosusu oyoka kaka aza na kombono abengaka sheri baza na bango me yo moko na mobali makambo nga naloba so oyoka te nga na mobali yaya ezalaka te makambo wana ezalaka te tobongwana ko bandeko na nga mibali otala na église bobino ka mboza bapaster otala bobino ka baévangéliste en tout cas nga na pierre bino respect makasi nga nde na respectaka bana mibali mpo nga nde nakola na nga na yanga matumboli bonso babeti nga nakokanga maka na ya moko numéro 13 nga biya na nga ko ebunda ntango na na bimi toyokaka bato tokebaka na yani moko na maître bana mibali bobomba biso bana basi toza bandeko na bino toza baleki na bino boza bapapa leki ya bana yaya na ntango afeti mpe bokobeta makonzo obalisi mutu me kisongisongi oyo nalobi nzambe mangoko to batikela bino nde ya losongisongi batikela bino nde ya makambo ebele to ndenge nini na poto mibala mbebo soki nini nango mbebo rose to banaka koloba na Kinshasa eza bino te bolimbisa ngai banoko ya bana sur 100%, nazolobela 45%. Boza bato na pia bino respect, mobala teleme azo expliquer moi si misise bimie na kingo, azo ningisa mutu, azo ningisa luketu, makolo tika mukaba no bina kutu janspili. Pasi na motema, pasi na motema mama na promedia lobi pasi na motema parce que ngape naza na mwana mobali na ebite nzamba sunga na sia mawa na ye bandeko na bisa mibali na ebite nazolobela bato to lobaka lingala na oba to lobaka portugais eza na bato muso ba uta Équateur eza na bato muso ba uta Lubumbashi eza na bato muso ba uta Bujumbura ba muso ba uta Katanga ba muso ba uta neti ba misusu oyo mama kotanga te kotaba mingando kuna ba mususu ba uta na bango na Luanda ba uta na Kibokolo ba uta na Nchoso na Kimpombo na Negage na Kakulama yaya to biso to lobaka lingala toza batu ya mangala mais eza problème nini bana mibali na bana basi bino nde boza banoko kaka nde na opesa ba maître sali ba bisinga bolingo vandi côté wana mais babi bolingo vandi pa ba maître babi maître ya ganga mais aza makasi na ring na muninga na ye abimisa makasi kuna banoko bozonga na place iko na moni na train mobile azotonga mwana mwasi depa simba kifoni banda kofinga banda kotonga yaya tubanga mtu mwa sana likoloko mwana mobile aza muto batuna ke makambo te mwana mobile aza muto tango na koti ne sikate boye bato babi keba muto na okota mais awe esila nango valeur oke pe kosala couple moko couple bakinjunga penda oko couple bata mutu penda mutu papa ma penda boyebi te soki bopesa na éducation nini pesa na ba couple musu ezo boma bato eza na couple musu penda ezo boma bato ezo boma bato ebelo nini lingi te tellement que moi ça uta na kisongi songi ne 50% mobala uti ne 50% to basangani vraiment mazili sali 100%. Belo ni to lingiko mutu muso otonga boyaya ta muso nzamba saleka za la kanala lipamboli na nzela na yo ozo silise lo puso poto sangisi bino ne bino mo bolobaka batu boya ndenge toza na poto a mwana sentinelle azalaka te biso tu ngata motata na biso na ndaka mobutu biso tu miso ngata tata na biso tanga ndako loba vraiment yaya kindoki ba muso babota maranango ba mususu pe bazoka mona libanda ba mususu pe bazonga na nzela ya école nguba ka o ebongo ni makamu mususu esiko ba biso to yeba Yesu bo popesa eloko ndenge wana eza mwa pasi bana basi ba changer nde na omona to olandela biso ka mabondeli to na biso na tambu zoba te mais mibali bana mibali wana 45% o batikali wana ona olobela bo comprendre de na mino mwasi bana mibali banoko bana babuchu batonto mikolo bote bandefo pembe zéro faute lobi zéro faute so kitisi taïba so sa mwana mukete so mukolo
yaya épreuve ane kutunga na moi na 10 ans bientôt na opie c'est que osokola courage elali londa pasi na mikili moi c'est ça fatigué na ba avion oza vraiment hein moi c'est au moni pena ke ticket ba ko yo ko to matano ka ke no ka kini et toi l'état lobby poupette ba lobby talaka reza yo miss malolo ozwa tata moi sino na mipende nga na déclarer ka pona bana mibale modèle qui songi oyo mama na Brandon donc eleki bana mibali qui songi na niveau moko nazwi bate nzambe nasande nini nasa ndenge nini bonjour poupette na yevuma na pasi na mutema mwana ngai nga na yebi otokuti eza famille njoka nde bana basi balembisi na bango kisongi me bana mibali to tozalaki na chance soko bali na poto likama munene njoka nde ozoko kobala vuma satana songi ozomona mobali avandaka na mwasi ne na ndaku me soka bandi kososola mwasi na ye ya ndaku ekomi su na poko anga na yebisaki alamdelanga fufu alingi kolamba fufu te mwasi naza na botosi te mwasi oyo azongi boye te na mwena lembisi eza te londa na oko kobomba te parceke balobi ye moto alobaka makambo ezopesa vie e balobi ye ntango mboka eza ya kokufa na sopa mungwa wana opesa eza nde vie po toyeba kobongwa na yaya bana basi baleki yaya bayebisinga babi bolingo evandi kota bametre batamakasi bametre sans paquet bametre sincere bato baza na bango baanonyme oyo baa na bango na tolo te mais maître babi bango kutu mpona kofinga basi ezosuka kaka na gorge mwana mobali azalaka na gorge eloko mo boye esalaka bato na mongongo ava finga motu atali noningi naloba nini waka petit keba ya mbala suka mais ya lelo te oyoka yebe ta couleur ya jupo ya mwasi te mais place ye avandi abandi petio nanga mna oza nini koloti yeyo mwa peta mso na petio mpe bosolola te bato bakomi kokufa na bandaku aboyi na ye po bafungola boye aza te asakei makambo eleki olanda bo ressource nani bana mibali omone pe bien marié soko mpe azaka mpe na yaka tokufa omone mpe na yaka tokufa na ye bana basi bana mibali na bana basi eza nini bana mibali eza nini papa lokola bopakola fo de terre botikela biso mpe ata ata moke lisano wana kokende kotuna makambo eza biso nde basi moto okendaka kotuna na makambo bino sikoyo ebandi bino ndenge nini bobandaka kotunanaka makambo mwana mobali afinga mwana mwasi azalaka moto mabombami chaque mois apesaka vie chaque mois à condition que ozala malade mwana mwasi apesaka vie azomona bapériode c'est ça la femme yo sikoyo otelema bando finga mwasi oyo amemi 9 mois na libumu oyo azobotela bana atobali ye te malema nzambe kosunga bino nayebi ke ekobo bapesa yango félicitation te mais eza likambo moko boye na motema na bino boyebi ke boobalana boyebi eloko nini boosala mais yaya kasi tonga couple no te ovandi na mwasi bazoya kotuna ko makambo ya mobali ovandi na mwasi na bazoya kotuna ko makambo olobaki makambo ntongo bakotuna esili bongo na buto koyebisa mama nini mama kutu likambo koyebisa eza te mpo yo moko songere mama donc ozokoka mpena couple bakinzunga donc omonake bato mo mito ekenda Sylvie Mwamba nayebi te ya mama promedi nga nazwi basundeni na okosala te tokima tokende wapi siko na miniti omikili yango yango memikili yango mpe lokola moyi ezobima boye buzobe bonge esala mepa bana basi mekendaka epa bana mibali yaya so osomba mapango ata na nsima nango osala baterrain tennis ya yo te okovanda bando finga mwana mwasi oza na bandeko ya basi ebele mwa mpe bamisusu mpe babala te miso mpe bamelela bango ata kokakola oyo te ntango ozofinga wana na sa motema ezolobelo nini bino nde bapatron soki lelo moto akweya akufi awa bino kaka nde mboyaka botombola cercueil bokende na motu boye mwana mobali so aza te na place ezalaka pasi tala responga na piaka bino vraiment oke kolinga mwasi kende na ndenge bokendaka na ekobo na ye ozokende kokobuka ndenge ozozela mokolo no atanga suku ebele oyo kofuta mais obandi kofinga mwasi ozalaka nde na ndako soki mpo benga ye na kinchuni ye soki mpe ayayaka bovanda ye soki mpo talaka petite quartier mo azalaka na bomemelanga ye soki mpe mwasi na ngai nalingi mpe nana kobala obandi kososola mwasi oyo ya yo na ndako mpo olingaka mwasi wana libanda ya mobali tika koyaya
totika biloko oyo eza mabe noko mibali nalinga bino mingi omona ko fadi bafiela babula yo tango ozofinga mutu bula biso to mutokolo koma bakomi bena na quartier ko bula ya kivunda bula ya dula bula ya tonde ona ya makamba bana mikie ofinga mutu bula ebi couleur ya nini te ya ils ont pesé ils ont pesé makambo eza kilo mozindo très profond. Tu bani toni to sala ko yaya. Tu eba. Tu bani toni to sala yaya so za na couple na yo, mais ma couple no na kimia kat na bonzambe. Na pokwa boluka yeba soko lingo sala nini. Boye po mto na couple te musano ka bikendela kendeli zonga. Kendeli zonga wana me respecter basi bazaba mama. So ki likambo esimba to yebisi muninga te petit na ngai. O mon makambo sala eza bien te. Etake mobali. Bana mibali kisongi songyo nasala ndenge ni nalukela bino te eza vaccin moto zoka na ba Afrique wana vaccin wana bana série 8 bana ngo penza te mais tout wana tikadi bana série 7 wana so pe mata na yebite ba série na biso série 7 omona ba vaccin mangwele wana ebebisa ka mitu esala bino mabe na malilo ya hiver. On a respecté abino makasi na okite na loba mino na betel na 7 sur 100% na loba la 45%. 45%. Au moins bon sosoli moi c'est tant ka boleka na pimpi yona moi c'est ngobino bo kenenzele bo ke wapi Lidl. O bolinga buzoba kwe. Bo na suka ngoti bo simba banzete kasi ti suka wapi. Mon mobala lo ba ebelete loka bolingo lo bebele ngana na maputa na yaki nango ezali maputa na ba mabaya ba celestol mobela sika na bala mbana oteka na ngate ba mbalo ba bazala bana basi bazanga ba kingo bazanga kimbuma kingo wana eza na ngwana pia bino po lo kuta na bino leki bolingi boyeba kaka makamu ya vie ya bato boyeba eloko nini leki kuna yo mwana mobali utu contrôler te 2 mois contrôle 2 mois poursuit ya azwa tant na peine d'histoire konde kona mobali loko na pe bino bobo mikomisa makasi na sala makasi na koma soki nani soko okomela nani ya ba mbali bo changer ko bo changer bande konanga mibali 45% na so ekutani na mutu moko na kati il faut changer à bongwana étoile d'état moi ça mobali moko lobi bongwana étoile d'état lobi bongwana bongo siko bano bozo bota boko éduquer bango ndenge nini tata kutu yo ndongo no kimbwanga tu mama ko ndenga zana kutu ya ko loba te siko boko so éducation tangana ndenge nini ya kayu mundela tie poto kendo ko luka yo siko depo kene kuna bando bano ko tonga mwana bato o bandi ko tonge na kayu otongi na kayu bato mangala pe bazawana bazo yoka yo bao balo baka pe français mususu bayoka pe mwanda momo ko tubina ndama français ya siko ngala moni mibali bakoma basi poupette biso to koma na biso bana mibali poto tia papier peint na mir na moni bala eyu joye boma ebana ni bana basi na cercueil. Pour nani mibali ba perdre place na bango. Mibali ba longo di place na bango. Anto dinero atakutu yo lukambongo ser na na vervier o lukambongo ba sero ba lukambongo na série ya Vinduk. Biso ba misusu kutolo ba to sombi kaka 20 sur 20 kaka siko kaka 40 soki sur combien kaka siko mais ba sero wana ba tonganda kuna tangu wana zoyo kake na tangu wa unita ba tonga banda kozoka kina ba mama na pale. Ba futa ba mbongo mwa tamso yebo ko na ngola ba futa na ona inane tanga ekitabo tala mufu loko yokomi na ngosi kona ba kwanza gloire à Dieu na ebika ekozonga ka ndenge ezalaka ala mibali bo changer na bipendi ezana ngo wana soko nebi na oto kotuno na bula bao kanga milimo boma milimo panza milimo boxe milimo soko ko vandela vandela pour changer ko mbala za mutasoni mon bala za po muta pusa na pembeni na zotala garçon na pusa na pembeni ndenge nini mais bino soko ba mbala bokomi kapula ka dengwana ata to sobeta kayu place moko uzaka mo bali ya mobala mukia salaka te siko lokolo kimino kimukolo oyindi sisuki otie mandefa pembe okitisi taibas siko epa na yo okomi no mwana mukie
Comment nous âge mon abano to bota sikolo. Moi na mobala zo témoigner mensonge ya lokuta et comme na oka ndere nzambe poto nga na mona ezane ti ngunda ngunda to samba wa e bebisa mitwa ba te bele nzambe o na kwa mona suko ba levena ba utamboka ba ya ba koma pe na mikili ba koma pe na ba na kini o biso me o ba boto ma pe na kini ba ke ba classe pe et loko tenga na moni kutu te to tika ko bana mibali botika biloko yo bozo finga basi mingi bozo kitisa bana basi mingi ya obotama na nzela ya mwasi obotama na nzela ya mwasi obotama na nzela ya mwasi botika biloko yo eza mabe botémoigner kamanga lokuta te bolobaka makambo eza na nzela soko lingi mwasi esili eza vi na yo soko lingi mwasi changer mwasi mosusu komi na mosusu eza kaka yo yaya eza omoni mwasi ata nazaki na tike pasa haza mwana loba terme mosusu eza te bana mibali Sylvie tala makambo ezoleka na kati ya mokili mwamba leki nanga mama mapasa mama mapasa leki na ngai tala na ata yembo mambeleka na mokili oyo mwana mobali ba otune makambo alemba donc aloba tala te yo so yoka mobali aza mutoko lo bebele yaya to mwasi mutaloba ebele donc mwana mobali commence ko boki ka moko bat bagangi mwana mobali mwana mobali aza mutaloba ebele te mwana mobali aza mutafrim moi mbala za mtolingo approcher ozotala na obanda ndedi na pousa na garçon autant ça va ozoluka ndedi na pousa na mais po baloba trace ya mobali tanga zo ya liboso mwasi nzela ya mobali tika ba trace mais ce ko ya bine comme na ka boye sur 100% na olongo la 50% ya malamu 45% ngana olobela soki écoute yo pena de on mbali changer so baloba pela bat babala na famille biso toze belé na famille na biso gloire à Dieu vraiment donc mama ba bota pena mibali na famille na biso ko chuba bango fufole bandele loti lobi mibali kitoko o moni na kivunda ba owele na bandele mumbakanga banda wapi banda ko zwa déjà banda na prince kasavu beaucoup na banda ko kitana ngo ti kuna na bapenjwa kuna oranga moko ye kitoko le kibango mais ce que ça la nini muto mtaki no bala na famille na ye o comprendre asa la vie na ye ba mbali bo changer ko mwana mobali ovandi osala plan ndenge nini na obebisa vie ya mwana mwasi siko ngala mona katanto banako kola ezaka na ba quartier omona ndoki ya uti na numéro kiko ko soma lipa kuna te lupanga bandoki ngano so ba ya poto bazara susu te pona mona atako na zonga na Afrique mona mapango twane kauka soka ya poto ta kenda Tanzanie so ake Tanzanie ta ke Lubumbashi ou ake Uganda ou azoluka nzela ya nini ne bande kuna somusu ba yepe na nzela bot ne ba msusu ba kufi vraiment rip penda pona am na bango ba msusu pe ba biki maka msusu za na okanda ngande nzamba bongisa bandoki nyonso ba ya wana yaya bakoma awa bango pe basala organisation na bango siko tango biso zo la distrait bango bazokota bazo distrait bat na ndenge ya buzoba kota na nonga bongo eza nango bien ota nonga ozolula tamsolo ba momio te eloko te nga na lo bande bana mibali bo changer na poto sur 100% bana mibali nyonso te fo bo yoka nga po fate toi d'état moi sa mobali moko alobi ko kende ko interpréter no makam na ngai te po ngande na za na lo ba makam na ngai yango wana na ofinga te yoka nga tala nga landa ngai corriger parce que ba faute ezali po peso makaso bandeni ya kotambola o changer ki songi mais oya malamu wana bo continuer na bolamu na bino munde na yosaka ba maître te bebi singa kuna kota ba maître respect za la ba mère et toi d'état lobi ba bi côté ya ba maître makasi na ring mwasi wana boy kasi ndeto ya poto muto mtana na ndenge na eti omona mutu muso ya na mwasi na ye zola nga leki na nga wana babala obo mona la mingi ya ndenge wana batu muso ba kutane simbi na ngote c'est normal baka bwana siko bile bozo ninga kanga makamno so tuboye beza nini makamanda kwa batu ya vie ya batu bokota botika no makamba kindoki boyeko okolanda ka bo ressources nango na sena suka pena mona mobali na ke Bruxelles na mona mbali mo bakange na bilamba yololo ko mona mwana mobali pe parquer mutuka ya bien o tala pe boza na ba contrat
vraiment totika biloko oyo botika bayana nga mibali nalinga bino mingi bandeko mibali botika makambo oyo tosali famille tosali foyer to mesani donc tosali eloko moko boye donc kofingana kotongana soko zanda posa mwasi bima vérité yaka oyebisa mwasi ke peti nga na lela yo mais yo siko lokolo okokaka no tozaka no josko soko vandi na oka pecho na momi na ngai ti pecho na mwasi na ngai tika biloko wana kotulisa leki noko ta mtu mtu okokutala tana mtu moko alinga approcher mtu ndumba do yo musala na okovanda na kwa kokabolaka ba papier na makambo ya lokuta mpona nini koyaya mpona nini makambo ependezi nango mutu nyonso oyo eza nango ezu nango mutu tu so ekuti nango yo so oza wapi yango oyoki soko mpo oza koteni nango oyoki soko mpo oza koteni nango oyoki donc boyokelaka ndenge bokuta mutu alokota yango te mutu abalusa yango te na osola nde na bana mibali oyo sur 100% 45% ya bana mibali oyo bazokofingisa basi mpe baza basongisongi o concert na mboka ezala te concert anga na eza nango te sikoyo ekoma concert ya kisongisongi ototonga mutu kutu yo moni te mutu kutu yo tomboli ata robe te mutu kutu ozwi ntango melani ata masanga te moza kotonga oza kofinga oza koloba osisi na mpo kokolela onyolisi mikuwa no na mbeto yayo oyoka ndeni ko kasi bamama bopekisa mpe bapapa te kutu mama yo kopekisa papa yo moko mpe mama donc oza kinjunga mpe ndelo mutu ekenda to changer bano mbe na linga bino makasi nga pena respect pona bana mibali ntuka na longola yango te baze belé ba tonton fashion omoni ke na répéter eza mibali mususu akati kwa fatie ligne donc mbala mandefa pembe mobali mususu pena tikine 00 kovo mais akati 0 faute na ye donc ba mibali bazana bango belé na sorte nyo surtout mais na respecta ka mutu nyo so mais lelo étoile d'état bimi life pona kolobela banoko ya bana songi totika botika ko to abandeko na bina basi so mon likambo esimba to lukindo kona mwasi ebisi ekete eloko koto sali bien te eloko bien te petit nanga changer boete batamusaka mokila ngo boete bino moko boloba so ndeni o bakumbela ngo bongo te mwana mobali musala na yo osali Facebook alukuta yo mwana mobali ya erono lukaka yuko siko nzambe classe eza nango pe ofele awa bolinga kozonga na ba classe te ba misu be batanga na bango te mais zonga no komata anabe siko tango zo tele mozo fongola munoko liboso ordinateur moni sa ki buzo ba muntu te yaya o continue na Facebook mwana mobale o bandino ko koma ba bêtise o sele Facebook alukute po bandoko lo ba makamba ba bêtise yaya to banga mtu mwana lola ko tande ba respect na opia bino ba mbel sona lobi na zongi ka place ona bozanga na respect belé 45% bozana respect ndako ya yo moko ko finga ngoti na suka te tango balaka mwasi no bakateke makolone pasuka tango lingaka mwasi no bakateka la taka soutien salité tango lingaka mwasi no bakateka za na ba partie musu intime eza bien te siko ilitoma na yo nini kako bimaka ka petio nanga na bima na ye po salo nini ya mwasi nde soka lobi ke moni muto nga na kendeki na ye nde sala kelenge mais mwana mobala za ali comment te kufela ke na kingo ya uzala na ka mususu uzala ka na ka wana kisongiso bipozo yo kate te omoninga en tout cas na linga bino makasi nazongeli bino suna linga nanga bino fato amuta bato ebele omoni fato ndenga za étoile d'état mwasi ya mobali moko elobi garçon moko mwasi mobali moko ndeni moko mwasi bonge na mobali moko mwasi za muta kote te mwasi za lokolo zigzag te mwasi za mutu batelemisi to bina charanga mais ako kotombola lokolo te mwasi za mutu afandi lokolo afandi te mwasi mobali moko yaya donc baolo ba meba okuto na makambo wana te mais yo kuta vabala babasi bakuta ki yo pula te ene na semba totika ko totika biloko wana totika ko fingisa bandeko abasi tozana bandeko botana na sima na bino bozana bandeko ebele bozape na bana ya bana bozape na bana ya bana bozape na bandeko ebele bana mama leki mama kulutu tango zo sala bongo ya yo zana bandeko basi kasi ya boko futango boko futango ya so yo futango lelo te bongo 4e génération na yo pe ko lo sambo lingite
étoile d'état za na esengo na za na ngana donc to ça na kata ko préparer anniversaire ya sœur na biso anto mwasi ya mbongo ebele. Parce que comme on a comme tout ça somi 4 na le on sera bimé ye na somba qui ya yo gloire à Dieu mais on ngana lo ba ya sœur nanga o biso to moni na misu ya mutoki ya mobesi te le ko za nango kerene ko fo mwasi kitoko na 4 en verse donc fi wana za donc lingolo ba mitala na yo moko soko ko loba na ye tete mbombo mwana mwasa me ba mutuka cher donc teta me blanda kuna est trop cher donc na habité donc nazoye baté donc moi so me blanda kuna ye ba bibisha luzolo yaya lekino abimi life pas solo na banoko abana bandeko ya mobali bandeko na biso makambo bazosala pays na kati ya mboka do batika biloko toza baleki na bango toza bandeko na bango toza bana basi 9 mois mabombami babomba biso mutu amoni na lobi mabe vraiment limbisa ngai po bandeko mbali sur 100% 45% na lingana nga bino mingi na pesi bino source donc basali makasi donc bo continuer kana kisongi 45% bo continuer na bino kaka po za mutu muso zo tonga ba hotelo ka bongo zo finga me ba omona ka ndenge no donc voilà bichale ki no bité tika na loba na no boye po eleki bana mibali babungisi gorge neza na kingo mwana mbala telema kangili puta na nini naza mobali angaye ngande naza na ngaboye ngana za vrai dio ya vayo le boza vrai dio bayebi ko sala ka déjà vrai dio ya bomba ki vraiment na kati na Yesu Facebook eza neze sika ko linga na bolingo makambo salite ya busoba te Facebook eza ba lieu de rencontre ya to kabana kala to mona na kala tam sous connaissance moko boye ko boto sous makambo sous bino ba komisa ngo bozoba no belanga bande ko basi ebele te po biso to diminuer na kisongi songi mais siko bino mibali kisongi songi mino leki ya basi boye ndenge nini nzambe manto nini obatikeli bino ya etumba manto ya nini ya songer bana mibali bata rouge baiser makambo ebeba bana mibali bata ba chemise na be poleti vraiment anoko bo changer 55% na bo bongisa 45% wana po bo sangisa batno surtout na kata poubelle moko te bana mibali nyoso tout te bana mibali nyoso tout te Sylvie Mwamba yo ozoyeba bana mibali nyoso te te balobi Deline Orly bana mibali nyoso tout te o baza mabe eza na bana mibali o baza mabe ozomona mwana mobali azoloba lokola sangisa quartier mobimba na koloba tala mutuka ka lokola nyoka bana mibali na poto olandela pe ressources ne place akola ka ye ya moi ça m'a belle la raté yo moso zué ka obongisi na ndenge na yo so linga moi sino so za ndenge ni étoile d'état lobby osalaka bongo tango so memi mokumba mo boyo mo lembeli yo mapeke komeli yo kilo alors comme soko bimi anga ye moi si wane tango keno ko zué na tindaka yo po banda ko fingra moi sino na baba étoile d'état lobby na suki moninga na katina noko boniko yoka te ngana zolo bakala ba noko abana pomso ba fausse yoko finga mwana mwasi ba finga ka mwasi te obima na nzela ya mwasi mutaka na ndako mama epreva neke mwana mwasi yaya luka kimia elali londa bondela pona bato yo ba luka kimia ngana biso na jie yo voyage te vanda po avion eza fatigué pona yo o mati trop mais bana mibali bimisa nono kisongi ko to ko banga na ko bima bana mibali kisongi baza kotune makambo na tongo na midi na poka soka simbi ko sosola batu koleka kutu mwana mwasi kaka boye neti nyoko ezokende kaka boye totika biloko bino de mboza na mboka ba vie na biso banoko na biso ba papa kulutu ba papa leki on est là to sa famille on est to sa famille to ba ndenge ni to lingi to sala to ba nini to lingaka toyeba nini lelo mutu akoza pe na pasi noko yaka kumbanga ye tika ngata na hôpital pona zoka bien te mama Blaise ozo na malobo na oloba ti memanga na metango makomemo kaka boye komie
ata yo mope vraiment tosandeli na kati ya mokili oyo na bana mibali ko nzambe mibali ya mbebe rose oyo tomonaka na Kinshasa eza kaka bino mibali ya mbebe rose oyo je sais pas nayebi te soki eza kaka bino vraiment nasukisi na nga mpona lelo vraiment esili so vraiment nabimaki life nga moko fato étoile d'état mwasi ya mobali moko pona na solola na bandeko na nga mibali na yebisa bango nga naza na nga na maputa na opesa na nga ba mibali ofele po bala mibali o balingi na bango balata bango ba soutien bino no pesa bino ezala lango gorge bozwa na bino po niveau ya kisongi songi bo okenda ngo na talent bo okenda ngo na yeba place ni bino bo telemeli siko bo perdre sens na bino ki mobali donc 55% ya malamu vraiment pardon pour soutenir banoko abana po bozunga malamu ndenge tozala kana bino vous comprenez donc c'est ça yango loko na ko lo bana journée ya lelo vraiment na pesi ba pasteur na nga nyonso mbote na pesi bato nyonso tumbote na place na nga mama Judy Kael donc ma sœur à moi Judy Kael Maele donc papa Edi Maele papa Bile pe azaka ko continuer so to na amen pe to na bato mususu pe bazo kende na makambo nzambe mama nzambe komi nango vuma donc la tongo la muki yango zonga boye na kayu baninga bakomata na nzela yango me bana mibali balingi koyoka te na place ya nzambe bango kaka kotonga oh fate to l'état le kiseke batongi nga batongi ngate o nga batonga na bango ngai to épreuve ndeke na tout na kate pona landa kate je m'en fous de tout po nga la talara o ya pesa ngai na poko to monyango na butu to mona ngo to yebi ko ya kuna eza nzambe yemo na tuna te pasala nga mabete bo vanda po bandi ko interpréter po bino batama nga la vaccin na bino ezala mabe so vanda ko molo soka le bibo eseke bo telote na bimi penda po niveau ya kilo ya kisongi songi bozana ngonga maboko ko moswanga te mundele mo ko tamsa vana ngani kolo ko to mutune ya se yebi ete me bino boyebi mutuni onso recensement sala na butu sala na tong sala na mi donc vraiment ala peso vando bando finga bana mbana malamu bazali baza makasi baza na bonga okutana mo mbala mabete nyoso to nga na yebi baza ya bien na compte na nga ba ya bien Sylvie Mambayo mo ozo yeba baza ya bien petite sœur na nga mama pasa oyebi baza na mitema na tia biso nde esala bien ke batonga mokili moi ça ta mobala beta fondation sima mabe moi ça kendanga nango kaka ndenge nini to sala ndenge nini moi ça za moi so ya bombaka moi ça za moi so ya panzaka te moi ça za moi so ko lobebelete de po vanda ki donc so ko zanani yango te so ko za rapé ngunza so ko za rapé nani ezo yeba na pete formé donc tout kabiloko yoko tout kabiloko ba après midi malamu et toi d'état lobby na olinga bino ka banoko abana boza yanga bwana kati ya mutema talaka bino basali na ba oyo ki passe na mutema boyo capacité na kotonga bino te pona linga bino mingi 45% na ngana lobeli ce que suit bino no ko botika kotonga baleki na bino toza baleki na bino na tie toponga pe na kati toza biso no so basi to pesa ba vie donc botika biloko so problème ezana mokili to solola ce qui m'a compé ce qui ndenge ni bo comprendre bana bazali ponga na bana donc pesa respect na bana ba grand frère na nga na bana ba sœur na nga na nini fois toza moi si o aza na famille belé na uti na famille isekia na uti na famille donc na uti na famille ya wechi donc na uti na famille ya lokofe donc na toze belé biso toza lokwa ba chinois ba ya milai mbinga respect ko respect ata moko moto na okita respect na nga devant bana bana respecter bino kaka waka mibali ata niveau ki songi kaka mais bozaka mibali non respecter bino kaka non respecter bino et toi l'état bimi yemo comme on na bimi ngamo na bimi pena ngamo life pour na lo ba ke biloko na to tika to lingana to za famille merci beaucoup Seranto to boaki yote to zaka wana na ebike kalate to za l'ensemble ser na ngai malgré tout ko ya sikane to yeba voyage mais to zo pema kalate to monana to sepela donc elongo esengo na tango yo donc ezaki Thérèse Kalate fois bota Seranto donc Thérèse Kalate fois kitisa Seranto donc ndenge ezana donc zeme ça déjà 8 mois na ndambu Kalate Seranto fois botama donc eza bongo merci bato soto balinga ngambote na sapela na bato boka mabanga te po boyebi kaka donc bato bazebele mukini mombaraka na tombeli bino mabanga ngo donc bino tu wana bozwa mabanga bozwa ngo kaka
balobi acoustique Nadine Nzube mama Nataliana donc leki nango azaso zo tambola loketo zo ninga na Shakira yiba epana hein ah leki na sungi leki yango na kulubaka po mulikanga pe ngape na nzambe na okuka na ngate bendi na pesa bongo respect makambo ya mbala sima na olela ngalela makasi na olela mais ba mbali nyoso tuté mbali nyoso tuté Sylvie yoyebi yoyebi mwamba yoyebi ma pasa yoyebi leki na yoyebi neto sololaka yoyebi pasi leki sungi leki bakinjunga baleki batebele baleki bakamebele leki ya to kimana biso kat na yesu esala biso bien que tozala na ba distraction. Donc voilà, merci beaucoup ba journée malamu ba le reste à temps peu malamu merci.